libondeli ya yambo toyambi prédicateur Kumbo. Prions. Éternel Dieu, gloire, honneur et action de grâce te conviennent pour ta bonté infinie et tes bienfaits dont tu ne cesses de nous combler tous les jours. Aujourd'hui, c'est un sabbat solennel que tu as prévu depuis la création du monde pour que nous, tes enfants, regroupés au sein du catéchisme, que nous puissions nous retrouver pour commémorer la journée du 15 avril 2003, grand jour de ton oracle, un oracle que tu as communiqué à ton prophète, d'isoler l'impunguwa fiduswa Isaac, oracle selon lequel, quel que soit le miracle que l'homme opère, il ne peut être Dieu. C'est à partir de ce jour que pour nous, se fait une délivrance. Car on est en train de prier vague, sans mettre un grand point sur toi, éternel Dieu. C'est un jour à partir duquel nous ne pouvons prier que toi, éternel Dieu, un Dieu qui sauve, un Dieu qui bénit, un Dieu qui guérit, le seul créateur du ciel, de la terre et de tout ce qui s'y trouve. Nous te demandons pour que, du début jusqu'à la fin de notre culte, que tu sois avec nous. Et que partout aussi que tes enfants catéchistes sont réunis, que tu sois avec eux. Le prédicateur du jour, guide-les pour que la parole qui sort de sa bouche vienne de toi et que nous la recevions aussi de tout cœur et que ça nous sauve le dernier jour. Par ton Saint-Nom que nous demandons ainsi. Alléluia. Viens Seigneur éternel, par ton Saint-Nom. Na nkombo Yahweh, tukome ina ile koyo tukoyoka ile bana Yahweh, kasi tukoyemba na nzema. Dilo bana Yahweh, na mobiko, écoutez
biso tokokatanga yango na mokanda ya Deutéronome chapitre 6 du 13e au 15e verset. Deutéronome chapitre 6 du 13e au 15e verset. C'est l'Éternel ton Dieu que tu dois adorer, celui que tu dois servir. C'est par son nom que tu dois gérer. Ne suivez point de divinités étrangères. Aucun de Dieu de ce peuple qui vous entoure, car une divinité jalouse l'Éternel, ton Dieu, est au milieu de toi. Crains que son courroux ne s'allume contre toi et qu'il ne t'anéantisse de dessus de la face de la terre. Yahweh Njambe mokeli, tonda na boboto na ngolu. Natondi nkembo tuzali kokoba kozongisa yo na kosangisi biso na mokolo oyo ya sabata na ntina ya kokomemore oracle liloba oyo ezali kosikola biso na bongo. Na bongo Yawe totondi yo mingi na ngonga oyo toye epai na yo po toyoka iloba na yo, tika ete ngolu na yo elimela kati na biso na bofongoli mitema na biso mpe bososoli ete tokomprendre iloba na yo yango ezali ya bomoi lingela na biso ebandeli kino suka na nkombo na ya obele tosengi bongo. Alleluya. Yaka nkolo Yawe na nkombo na yo santu. Na nkolo Yawe ndenge tosili kotanga ezali liloba na Yawe, instruction ya Yawe, parole de l'Éternel apesi yango directement na Moïse mpo ete aloba yango na libota na ye, libota oyo aponaki Yawe ete bazala mpole, bazala la lumière ya humanité mpona korévéler l'Éternel le vrai Dieu. Alors liloba ye yebi histoire un peu ya bana na Israël basikolamaki na mboka ya Ejipito na ngolu na Yawe. Yawe asalaki mingi bikamoseli mpona kosikola bango, kobimisa bango na bowumbu. Sasa hivi bakomi na kati ya desert kuna bana na Israele na Yawe. Yawe apesi bango mibeko po ete bakota na alliance na ye. Bana na Israele basepelaki bamoni ete no, tozwi mpe lisungi monene epai na Yawe. Pourquoi toluka banzambe mosusu? Biso tokosambela kaka Yawe. Bandimaki kokota na kondimana na Yawe na botosi ya mibeko na Yawe. Alors ezalaki occasion moko ya nkembo ya esengo kotonda Yawe na oyo nyonso asili kosalela bango. Kasi na kosepela wana mpona kokumisa Yawe, Yawe amoni ete no, tika apesa lisusu interpellation mpona kointerpele bana na Israele. Po ete kati na bango bayekolaki deja badoctrine mingi oyo ntango bawuti na Ejipito bayaki deja na banotion ya banzambe mosusu.
Alors na kati ya désert ndenge basili kondimela Yawe, et chemin faisant pour bakende na Kana kuna pe ba peuple mususu bazali. Et même bisika bazalaki entouré na beaucoup de peuples. Oyo bazalaki pe ba kutima na bango, oyo bazalaki na banzambe na bango. Alors Yawe alobi ete oui, lelo oyo bosili kondimela ngai, bosili kokota na kondimana na ngai, na botosi ya mibeko na ngai. Ngai Yawe nakomi kaka nzambe moko oyo bokosalela, ye pe bokogumbamela. Ya solo bino bokomi libota na ngai. Mais nazali ko interpeller bino lisusu. N'oubliez pas d'oublier l'Éternel. Bobo sarangai te. Bobo sarangai te. Pour la influence banzambe oyo mususu. Influence ba peuple oyo mususu bazali ko entourer bino, ba ko influencer bino bo sangana na banzambe na bango. Ngai na ligi yango te. Pona nini ngai nazali divinité na bino. Moi l'Éternel, votre divinité, nazali au milieu na bino déjà, puisque tu sais déjà alliance kondimana. Alors oyo ezali liloba na Yahweh, nasuka alobi ete craignez l'Éternel, bo craindre ngai, mpo ete kanda na ngai, soki botiki ngai, bokeye na banzambe mosusu, nakoliatira bino, nakoefase bino na surface la terre. Voilà liloba na yango tozwi. Alors lelo oyo ezali mokolo monene ya commémoration du 7e anniversaire de l'oracle. Quel que soit le miracle qu'il opère, un homme ne peut être Dieu. Pour na biso libota na Ebeneme, pour na biso bana na Yahweh, ezali esengo monene. Oracle oyo ya Yahweh ekiti na mobulami na ye, mosakoli tisolele mpungu afili swa Isaac. Eye abombeli biso te. Asakoli yango. Biso pe bana na Ebeneme tosepeli. Tondimi liloba oyo ewuti na Yahweh. Solo tosikolami kati na bowumbo. La servitude spirituelle tolongwe. Mpona kosambela banzambe mususu. Tolongwe na culte de la mort. Culte de l'homme. Tolongwe. Tolongwe na idolâtrie. Mpo ete culte na biso ezali kaka voué na l'Éternel Dieu. Ezali esengo monene, esengo monene. Alors interpellation oyo pe na mokolo mwa lelo oyo eye pai na biso Yawe te alobi no, mpo ete bino libota na ngai ya Ebeneme, bino bana na ngai, bosili kososola, bosili kondima ete ngai Yawe, ngai nzambe na bino, Yawe nazali nzambe na bino. Kasi nalingi ete na interpele bino. Nalingi ete boyeba banda lelo oyo. Ete ya solo bobanga bokotisa banzambe mosusu te. Mpo ete bisika nyonso bino bovandi libota na ngai. Tala bato oyo bazali ko entouré bino, bango bazali na banzambe na bango. Bango bazali na banzambe na bango bazali kosambela. Alors ngai Yawe bino boponi ete ngai nakomi nzambe na bino, bondimi yango. Boponi yango kutu te, me ngai natalisi bino. Ngai nasosolisi bino yango, naponi bino. Sasa hivi bokomi libota na ngai, boumela kozala libota na ngai. Bobanga ngai na kotambola na se ya mibeko na ngai. Bokotisa banzambe mosusu te. Badivinité mosusu ekota kati na bino te. Botambola na se ya mosusu.
solo ezali esengo mingi tokende mosika te liloba na biso yango tozwi lelo oyo ete solo tosikolami tolongwe na culte ya idolâtrie, tolongwe na servitude spirituelle, tokomi kosambela mbele Yawe, tozali koadore Yawe, tozali kojire mpe na nkombo na Yawe, manso tokosala tozali kogumbamela Yawe, nyonso tozali kosala yango mpona nkembo mpe lokumu na Yawe. Alors totambola tokontinue kotambola na mibeko na Yawe, nde mapamboli na Yawe ezali kowumelaka kati na biso ekowumela na biso libela na libela, nde tokozwa mpe lobiko, tokozwa bomoi na seko, tolanda te banzambe mosusu, ezala pasi ezala bokono peno yaka nanu awa biso awa tosalaka boye. Ah, peut-être tata leki na biso ye peut-être akosunga yo mpona likambo boye mpona pasi, bamosusu peut-être bakokende koconsulte pauvreté ya boye tikala nakende koconsulte banzambe mosusu, tozali koyoka bamosusu courte joie akopesa yo mwa esengo kaka yana. Allez, après c'est fini, libebi ozwi libebi, molimo na yo ebebi, nyonso ebebi. Alors yango tika biso tokangama na Yawe. Yawe nde nzambe na biso, Yawe nde lobiko na biso, ye nde tokogumbamela, ye nde tokosalela. Tika ete ezala bongo na nkombo na ye mosantu. Alléluia. Yaka nkolo Yawe na nkombo na ye mosantu. Mpona kotonda Yawe tosengi na diakonese Chantal. Kombo na yo basakoli ya nzambe ya bibeli, nzambe ya basakoli basi toyei kozongisa yo matondi ebele na epoka oyo, na ndenge opesi biso ngonga oyo bolikabo toya kogumbamela yo, kopesa yo masangeli mpe matondi ezongisika. Solo Yawe, merci mingi Yawe na mokolo oyo otalisaki na wana yo kati na libota na yo, kobenga moko kati na biso mosakoli bizolelo, kotalisa ye ete moto akoki kokoma nzambe te akodikamiseli ye akosala. Solo Yawe ezali esengo mingi mpona biso, tozalaki kobunga kombula ebele, tobondelaki nzambe ya Bala, tobondelaki nzambe oyo abotami na mwasi. O Yawe, tala bolamu na yo kati na biso, tozwi ngolu tosikolami na liloba oyo Yawe, tozongisi matondi mingi, kasi Yawe yo ozali kokebisa biso ete solo boyoki liloba na ngai, kasi esengeli na bino kotosa mpe kobatela. Soki bongo te Yawe yo okoneantire biso, soki tokei lisusu kozongela na nzambe ya bikeko. Solo Yawe tosengi ete nguya na yo ya molimo etambolisa biso, tobatela liloba ya motuya, tobatela yo Yawe nzambe kati na mitema na biso, tobele epai na yo tokosengaka, tobele epai na yo nkembo lokumu Yawe nzambe na biso. Tika ete liloba oyo Yawe ewumela kati na mitema na biso, tosili koyoka yango ebota mbuma, ata pasi Yawe tokobelelaka nkombo na yo, nyonso Yawe tokobelelaka yo nzambe na biso. Tika ete Yawe okanisela mpe toma na yo asili kolendisa biso na mpoka oyo, mingi ezangi ye na molimo mpe na mosuni. Yawe okanisela ye na ntina ete Yakoba akolendisa etonga na ye. Nasengi moke Yawe na elika mpe kondima, tika ete okokisela biso yango na nkombo na yo ya bili. Alleluya. Yaka nkolo Yawe na nkombo na yo mosantu.
na nkombo na nkolo yawe tozali kosilisa yangami na biso totondi yawe mpona oyo nyonso apesi biso kulte oyo sabbatique ya commémoration ya 17e anniversaire de l'oracle. Quel que soit le miracle qu'il opère, bon, moto akozala nzambe te. Alors tosilisi na biso koyemba lisusu nzembo mpona kobolela. Haleluya na Yawe ezakomonana.
tobondela. Matondi masanjoli na yo nzambe na biso yawe. Na oyo nyonso osaleli biso na mpoko ya lelo. Solo na mopesi biso ngonga mpo ete toya kobondela yo. Tosanjola yo mpe koyoka liloba na yo ya bule. Oteyi biso ete ya solo malgré commémoration ezali kosepela ezali biso tondimi ete ozali nzambe na biso. Nzambe mosusu azali te yo yawe, kasi ozali kointerpele biso lisusu ke ete ya solo tobanga yo, tobwaka yo te, tozwa badivinité mosusu te, bobele yo kaka ete yo nde lobiko. Oteyi biso yawe na exemple ya peuple d'Israël na solo bango bandimelaki yo, kasi ekomaki mpe na ngonga babosani yo. Solo otalisi biso ete bazwaki mpe etumbu monene. Bongo biso tosengi ete yokela biso mawa, tika ete ngolu na yo ewumela kati na biso, tobosana yo yawe nzambe na biso te. Na liloba oyo pesi na mobulami na yo mosako edizolele, solo ewumela kati na biso. Totosa yo, tobanga yo, towumela na yo ete yo lobiko. Sasa epi tosilisi kilte na biso yawe, tosengi ete towumela na biso. Mapamboli na yo yawe tosengi. Zala na biso na ingomba na yo nyonso yawe tosengi opambola. Tozali kosenga pe en faveur ya mobulami na yo dizolele mpungu afiliswa. Na bopesi ye sante yawe pe mikolo milai ete akoba kosala kati na elanga na yo. Tobondeli pe en faveur ya bapontife opesi biso mpona kokamba biso, e osi ngoma mobimba na mokili mobimba na periode oyo ya pandemi yawe, tika osunga biso mpo ete tozali bikelemi na yo. Mapamboli na yo ewumela kati na biso lelo libela na libela, na nkombo na yo boye tosengi, tika njala kopambolama. Amen. Yaka nkolo yawe na nkombo na yo mosantu. Na nkombo yawe. Kimia. Kimia.